C'est très chaud, très chaud, trop. Mais non, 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 c'est magnifique pour notre sœur Karine, artiste, artiste complet. Ndenge baloba, baleine de la presse naka na oreille musicale. Je valide, je valide nzembo ya ndeko na biso ya mwasi qui Karine Mokonzi, la baronne, la baronne avec Maréchal. Je demande à tous les abonnés de Chéri O News Télévision, je demande à tous les fans de Karine Mokonzi ya partout dans le monde de partager cette chanson massivement, de liker, ya kotia mpe bacommentaire ya malamu. Eza façon ya kosoutenir ndeko na biso ya mwasi, mwasi ya mobali na ye. Ebele baza koregretter, efalaki vie azala ne ya biso, efalaki Karine azala ne ya ngai, mais c'est déjà trop tard. Oyebi, ntango tokendaka liboso ya banganga Nzambe, ntango balatisaka biso bano, oyebi eloko moko toutilisaka na monoko na biso? Ndenge tolingani boye, ezala pour le meilleur et pour le pire, kaka liwa moto ekabola biso. Eza bachef d'œuvre ndeko na biso abimisi, modèle ya nzembo abimiseli biso. Eza bagenre babiloko oyo ekolobisaka ndeko na biso mokolo ano ekɔtaka na liboko, kaka liwa nde ekabola biso. En tout cas, eloko nga na appréciaka epai ya ndeko na biso ya mwasi ezali courage. Eloko moko boye nano asala te, mais s'adapta nango facilement. C'est pas donné à tout le monde, c'est pas aussi facile. Mama Leti ayembaka, Mama Leti Télévision ayembaka. Soki boyoki voix na ye, bosentir mpena ye azobimisa simbi ya musique chrétienne. Karine ayemba te, mais ntango ayembaka, ezala animation, ezala version zouk, version rumba, okosentir mpena ke ndeko na biso asedona, amipesa po azala oyo aza lelo. Yango ntango namonaka bandeko na biso na internet, la majorité, omona les gens bazocritiquer, baza koinsulter, esalaka kaka pasi. Mais il faut to encourageaka bato oyo baza na courage ya koze na musique. Et puis tobanda otanga nkombo na bango mpe parmi bamama Mbilia, parmi bamama Tiala Mwana, parmi barebo, bandeko ebele bayembaka oyo boyebi. Je dis bien oyo bayembaka, oyo basalaka comédie musicale te. Je dis bien oyo bayembaka, oyo basalaka comédie musicale te. Nalobaka eloko moko bandeko bayebaka te: soki ozwi mobali na yo, malgré ke biso mpe mibali toka na bamabe na biso, mais mwasi faut koyeba kolimbisa, mobali mpe faut koyeba kolimbisa. Pala nangi naloba nini? Soki ozwi mobali no, oyeba kokanga mobali no, azalaka ya yo. Bato ebele lelo bazoperdre bamabala, eza mpona manque ya maîtrise. Ozangi maîtrise likolo eloko moko moke, operdre libala. Lelo bandeko ebele bazovivre na mibali, mais na coulisse, ezosila kaka na coulisse, sans pour autant baleka ata na prédote, soki bayeba kolover te. Alobaka awa na media na bi ndeko na biso Karine, moto akozwaka ye, akozwa mpena mwasi. Quand je dis mwasi, mwasi, mais eza na bato ebele oyo bayebaka te ye libala basalaka nango bajeu te. Libala basalaka nango bajeu te. Libala, soki ozwi motu, linga ye, eza na respect bafamille na ye, pesa ye oyo aza nango mposa. Bato bakanisaka libala, boexcuser mpona libanda, boexcuser mpona libanda, bato bakanisaka libala eza sexe. Non, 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 libala eza sexe te. Libala eza motema, libala eza motema. Mwasi na nga, mobali na nga, oyo mwasi na nga alingi, yango na kosala epai na ye. Oyo mobali na nga alingi, yango na kosala. Oyo alingi te, yango nde na kosala te. Oyo alingi, yango nde. C'est comme ça, c'est comme ça dans la vie, c'est comme ça. Mais tozala na baregret ya makambo tozomona lelo. Mais ye aza na motu na ye. Faut bocomprendre kaka soko mwasa ye aza na mutu na ye, akangami na mutu na ye, baosala love na bango. Esalaka mpasi, esengaka motu moko na internet, moto wana oke liboso, bino bozonga nsima. Oyo esalaka mpasi. Banda bobanda kofinga motu, bino bolekaka ye te, yeka nde alekaka bino. Esalaka mpasi. Nayebi te so bato bayebaka esalaka mpasi. Mwasi aza koadorer mobali ne pena na nzembo pena boye. Basi mosusu ya bakatula soif ya réseaux sociaux oyo balinganaka na ba 12 heures, na ba 13 heures, bakabwani, baotala babiloko ya bongo. Tala, okufa nao lelo te. Bozala mpe bomona mpe Baleine de la Presse. Baleine de la Presse chante mwasi na ye kala mingi te. Baleine de la Presse chante mwasi wana kote na kopesa bato nde tension wana. Solo babimisa bamaloba oyo basango babimisaka biso. Donc tolatanaka bano mpo alinga kobala mena na église catholique. Ngai église de réveil namona ngo mena sentiment te. Na mariage église catholique bamona ba bilenge moko boye na mariage, bosentir mpena esala sawa, bosentir mpena elengi moko boye, bosentir mpena goût moko boye, tellement mo eza makasi. Na baipwani te, nakotisa mpe lema awa na série O, na série O, je dis bien série O, série O télévision. Yango nde na ye nasengaka na bino bopartageaka biso, bolikaka oyo ezosala partie mpe na promotion ya wana. Alobaki botindela na badadi na bino, pasteur na bino église tindela ye, imami na bino tindela ye. Ezaka te dadi atindela kolia. Ma sœur, heure ya prière oyebi te, kota prière. Ma sœur, mabondo tindela dadi mpo ezali nzembo bayebi balite bamakakata masoma non, eza banzembo moko ya bien oyo dadi akoyoka na mama, ekobakisela esuma mayele moko boye na oyo dadi azalaka limité. Faut bato bacomprendre yango. Yango bomoni tosalaka promo mpe navandi kaka na promo, naza na pétain. Nayebi banzembo moko ekopetise bato mitu, bamalobo abimisani ekopetise bato mitu. Bato boyebi yebi na internet na bakopete mitu. Yango nakoma koyemba, bango tu bakoma koyemba. Bokoma bino baesclave ya moninga na bino mwana mwasi. Nzoka nde faut bozala di, faut bose laisser faire te, faut bocréaka mpe ya bino. Biso mpe toye mpe toyebi ndeko ya mwasi acréa pré carré. Faut boliesa internet mpe pendant un mois, tomoi mpe ndeko aliesa internet pendant un mois. Faut tomonaka mibali na bino mpe na suka bokabwani, mpe na suka nango baprédote bino, boboti, esili, bokangami wana. Tomonaka il y a une grande différence na makambo oyo ndeko na biso asalaka na makambo oyo baconcert na ye basalaka na réseaux sociaux. Wana alobaka babambaka libanga na manga ya kotela, manga ya mobesu babambaka yango libanga te. Soki omoni na mokili batongaka kaka yo, sepela. Bafingaka kaka yo, sepela. Seke oza na eloko moko ya Nzambe na kati na yo, oza na eloko moko ya Nzambe na kati na yo oyo yo moko miyebaka te. Oza na eloko wana Nzambe atya kati na yo. Omona ya biso kutu misusu oyo ebimaka na media te, mais so mpe ebimaka na media, bato banga babanda okamwa. Lokola ebimaka na media te, tomona yango kaka normal. Mais ndeko na biso, lokola ebimaka na media, toyei kocomprendre ke ye aza na aura na ye, aleki bandeko ni nyonso ya basi, aleki mpe bana mibale ebele, asala makambo selon ye. Tala banzembo yango ndenge ezobeta, tala bacommentaire nde bato bazotia, tala partage. Tosenga bato bapartage, eosala esalaka mwa bien bongo, esalaka mwa bien bongo. Yango wana ezalaki mwa analyse oyo ya moke mpona koloba félicitation na ndeko na biso ya mwasi. Eloko asalaki na vie, akóma kosala yango mpe ekóma nango mode de vie na ye, esimbela ye mpe. Eloko nasepeli par rapport mpe ya rythme oyo autiliser, tour eza 100 ye abimisi mwa mama mbilia, mwa pongolove, mwa ndambu, mwa Cindy Le Cœur, mwana katikati wana. Elingi kolakisaki mwana oyo abandaki koyemba na miso na biso tu, tomoni lelo ya koli. Yango nasambelaka Nzambe azala na baparolier ya bien, azala na bato bayebi musique ndenge abisaka basingle, abimisela biso maxi single, trois chansons. Na plateforme tozotélécharge mpe ye, info ezokota, ekosala bien, ekosala bien. So bato bayebaka yango. Merci na bandeko tu batali biso na Chéri O News Télévision. Merci na bino tu, Nzambe azala na bino. Bokontinue na kos'abonner, bokontinue na kopartager. En plus mpe na ngai na bakisa eloko moko, toza na chaîne YouTube moko ebotami sika. Maza confrère na biso, tozala zala zala na ye tellement alingaki kokima boulot trop. Lelo ya créé ya ye moko entreprise, Boaz News Télévision. Yango nasengi na bino bos'abonner na Boaz News Télévision mpona kozwaka baactualité temps réel, musique, sport, bapolémique oyo yaka na internet oyo boando yango. C'est ça eloko ndenge naloba. Bye bye la famille, à la prochaine.